El Elyon, dans mon cœur, j'ai plus de douleur. El Elyon, dans tes bras, je prends de l'envol. El Elyon, dans mon âme, je ne sais me retenir. Ça va, bébé? Ça va, bébé? Diane. Nini? Oza na problème? Ndenge oyambelaka ngai, namoni oyo oza na mpo na yo te. Nini, bébé? Je suis fatigué, hein? Bébé, problème ka ya mama te. Nayebisaki na kopesa yo mbongo. Diane. Te, bébé, eza problème ya mbongo te. Mama nde eza babimisi bango na hôpital, bazongisi ye ndako. Pourquoi? Maladi eza te, maladi emonana te. Oh. Juste eza nini? Nde nini moto biso tokomona aza malade, aza gravement malade. Nde nini maladi emonani te, ye aza na ye na maladi te na hôpital, badocteur basali baexamen nyonso, maladi eza te, bazongisi ye, biso bazongisi ye na ndako. Soki tosali aza na ndako, babimisi bango. Bakomi basali mpe ordonnance te, bakoki mpe eloko. Ordonnance basala ndeni maladi eza te, bapesa biso maladi eza te. Problème spirituel alors. Spirituel so ndeni? Maladi ezomonana te, mais komona état de santé ezolakisaki elle est malade. Sikoyo naoyeba te nga sikoyo nasala ndeni, nakende kuna naki kofanda na ye ou bien nasala ndeni nani Christian vi aza kuna ka ye moko. Tokende centre Nganda. Na centre Nganda, tata mosusu bakozwa solution. Hôpital mpe tozalaki, ezalaki mpe ya mokie. Ya mokie so ndeni? Hôpital ete eza mokie quand même. So moto baexamine moto, faut mwa eloko, maladi emonana. Maladi emonani te, eloko te. Bachinois nanga azalaka vraiment na confiance nango te. Bahôpital bachinois na confiance nango te. Oye na motu, examen bocubicubicubicubi motu babiloko na nzoto. C'est-à-dire tokende alors, tokoma kuna, ekotisanga na chambre, bébé, comme ça tokoma kuna, toyebana tokozwa solution. Ça na chambre comme ça, je t'attends, bébé. Eza mpasi vraiment boye bovivre nde bato bakenda na hôpital, babanini, maladi ezomonana te, franchement. Aza kolinga kolia te, mikoso alingi kolia te. Diane mpi ndenge ayaki wana, nayebi ke namoni aza miso ya kotela, seke azali à l'aise te. Banda ayokaki sango maladi ya mama na bango. Mikoso. Tika kodia. So babetisa bayaya. Yango na lila kopesa sata nzela. Soki bino bozaka kozala ndenge nini? Soki bino boza kodila, ngana kozala ndenge nini? Abandisa babetisa bazala bayika mpiko na mabonde. Kolela eza solution te. Nzambe eza Nzambe ya mawa, ayokela mama ya bino mawa. Isifi nde afonga motema na ye, biso ezala kati na ye. Kaka ngai naza likambo ya motu te yo. Mekoso, tika kolela. Mekoso yokoata mibali. Likambo ezali awa, ngai koko na bino sukali, natuni mama na bino na ndenge nyonso. Mama kutu na bino sekele bagai, atuni mama na bino na ndenge nyonso, libakata sabotage. Aza kosala ngai sabotage ndenge koloba te. Kendeki na l'hôpital, hôpital motu ebimisa biso, basali balekisa naye nyonso, baza kokuna maladi te, basali examen ya AVRC, iloko te. Nde docteur ikuzelela, nde docteur abimisaka mosu yango wana. Ngai lokola totuni ye, alingi koloba te. Yango namoni ntango mosusu bino bana na ye bomeka kofanda na mama na bino, bomeka kotuna ye au juste ezali nini, parce que pasteur alobaki lifa aconfesse ezali maladi moko spirituel. Koko, Moni, coach il faut akobise. Na biso toza mutaka mama na bino. Ba coach kuta lobi te ba coach alela pamba. Mufandisa mama na bino mumeka kuku. Eh, coach ibenge. Solution. Eh, yo mosolo wana bien. Coach na oti. Eh, oyebi ete eloko moko te oyo ayebisa ou bien nini. Po yo fu yeba po azali coach na yo ye azali libenge coach. Bino partage makambo ensemble. Tango mosusu Nzambe asala marie grâce. Loba nanu mpo ngai lelo mpe naomona mpe clair te. Ndeko na bino Héritier Bolenge oteko na pardi kuna na poto abengi ngai atuni par rapport ya maladi ya mama na bino Ibakata. Nalobi na ye yala pa moyen sianzi mai ezali kaka te. Sikoyo nakomi delaze ledi ya konge yami kuna na pade abengi ngai alobi aza kolandela maladi ya Ibakata na mosika alingami mpe moto ya mabe me bato balingi ye moto ya mabe diani maaleki me bato balingi ye. Vivi Mailu, Vivi Mailu oyo ya point noir, Vivi Mailu abengaki ko oyo auto école Suzina oyo Vivi Mailu ya point noir abengi alobi tosala boye, apesi idée me ngai nayebi nanga te so bino bolinga ngai nakokoka mpo ngai nasala yango na banda asala nde nazala na ndako na bango. Ezali idée malamu. Ngai alobi tozeni ezali idée malamu po mpe Pamela Boteku abengaki alobi kuna na pali alobi mama Sukali lesekiso biso ezali Nzambe. Yango wana Pamela Boteko alobi na pali kuna abengi alobi mama Sukali fo bosala zieni lokola bapastere balobi aconfexe aza koconfexe te kasi oyo alemaki. Il y a quelque chose, ça ne va pas. Oyo ezali Ibakata aza kobumba na se motima na ye walumeninga mama na ye mutu na mutu ye aza kolinga koluba na ngai te kele motima makasi bino bosolola na ye. Biso tosolola ye kasi po tosolola ye fo tozalaka nga na Krista. Buzala bino mibali oyo azali libenga kote epai ya ye alobi asolola na ye. Abini. Omoni makambo Ibakata, omoni makambo Ibakata, Ibakata motema makasi lokola libende. Fala nini? Nga osolola na ye, nga osolola na ye. Nzete mbeso alobi te nzete okaka aloba bien. Nga osolola na ye. Solola na ye. Ye moto azalaki linzaka na mosapi. Abumbila ye selekele wana. Azala likambo. Kaka tozala bakanti na kanti elemaki. Nga nalakila bino mabiko. Bapasiteri balingi na. Papa Stella. Makambo ezosila ngakoko bana ebaka te makambo. Soki yo te masi ya nde ngai esi nakufa kala. Ça va? Te. Alali, hein? Makelele te. Oh, Géant nanu te. Géant. Na bien. Ofarase. Alali nake presse. Yo ozonyokoma mingi na onikaka bilamba. Oza mwana mwasi manzaki ya kobeba yo. Nake tikala presse. Nake presse. Ok, presse. Alingi makelele te. Alingi makelele te. Ozomona nazoba na yo. Oh, bile, oh, saki. Oh. Bilamba basumba eba. Oh, bilamba basumba tu na saka bilamba na kasi bilamba yo wala te koma solo. Hein? Ah. Mwana basumbi nda nda aza te. Oyebi ke Nana Takaza. Oui. Nana Takaza. Entrez. Entrez. Nana Takaza obenganga tuna ngai. Christian. Bonjour. Ok, dialogue de. Dialogue. Dialogue kama tunga songa na kete. Oyi azoya kuna dialogue. Ça va? Bien. Mama mbongo kaka. Veya mama mbongo te, na mama mbongo ndeni. Afana mama mbongo na benga, nga bengi. Nde na ah? Boni ozopema makasi ndenge wana? Kasi nde eza boye, tokende biso nzela moko po mare alobi nani pasteur aza na ndako kuna. Nani? Pasteur aza na ndako kuna, abondela mpona bato nyonso. Mama baza na eloko oloba lava loba, il faut yo ozala wana et puis vieux Christian azala wana. Donc surtout ainsiste makasi, abi vieux Christian faut ozala wana, lava loba, donc yo mpenza faut ozala wana. Monsieur, oyebi likambo tocomprendre te, ainsiste makasi kutu mpo na yo. Abi ata oke kuna omoni Diane te, yebisaka mobali na ya aya awa, naza na besoin maloba koloba. Eke biso na palais na bamare aleki na bamare ya kulutu na bapeti wana nyonso baza na baange, biso tu tokamwe. Ange peti na yo? Nga na adioti noko mwa moka azala ja, toza mwana mokie, oza mokolo. Kasi benga ye peti na miso na ye. Bon, na elongo te po tobeba na elongo te. Bon, tokende. Ah, ezalaka mpa na ngai, il faut kitisaka voix. Bon, akende ona. Ah bon, d'accord. Ok, bien, vraiment content comme ça tokoma. Ah, c'est long, ok. Talent te, hein? Non, tata, non, obligé, non, mais ça m'a makolo yango ezovimba nano. Beta ngo shosho, beta shosho. Ah, nini yango baba okende ti nga nakosama mbangu mbangu te, nakokendanga mpe te, oyebi nde naoyoka. Bainsiste na jo na oti bino. Mame Bakata, bato oyo osengaki kosala confession baya, bango basi bakoki, tozoyoka. Pasteur. Oui, maman. Makambo nga asala, pasteur. Est-ce que Nzambe olimbisa nga? Pasteur, nasala makambo ya minene. Nakoka kutu koloba te, nayoka soni. Nabanga Nzambe alimbisa ngai te. Pasteur, naa mabe. Naosenga libota na ngai elimbisa ngai. Septième baka alimbisa ngai na nyonso nasala. Nini? Buibui mpe alimbisa ngai. Ako bongo esali ye nini? Eh, ngai alimbisa ngai, esali ye likambo. Eh. Ti buibui akoma boye na famille na bana, olinga te motu mosusu azala na succès alekanga na succès. Nakende bisika moko na bandaki kokende, bayebisa ye nga mwana moko abotami na famille, à la longue alekanga na succès, ana étoile makasi. Yango nga nde moto nabebisaka buibui. Jésus! Ebakata! Ye moto abebisa yo. Nasali nini, papa na ngai? Napesaki mwana na ngai na motema moko lokola leki azalaka na ya na ye. Nzambe azosala. Ebakata, nasalaki yo nini, koleki na ngai? Diable aza rusé, ayaka mpona détruire. Totika aloba, totika aloba comme azoloba, totika Nzambe. Asalaki mpe Angele. Ma sœur. Fumu na Nzambe, ngai aloba nano te. Oloba nano te, vandozela, tika. Nga sikoyo naokomprendre nga nasala mayele nini o nga sikoyo nasala mayele nini? Vanda, vanda. Mama Nicole, continue oloba, kimia na Yesu, s'il vous plaît. Toyoka mama Nicole aloba. Mame Bakata, loba. Mayele nini yango ya yo nayiba? Mayele ata libele na yo, ngai nameyaka wana bobebe mpo yo bebe. Diane. Mama. Limbisanga. Christavi, limbisanga. Shoga, limbisanga. Diana, Christavi. Mama, bolimbisa ngai. Ezali na bande moko nasala ye ba une année ou bien 2 ans, nakima ndako na boyebaka esika nazalaka te, nakomaka na zemi. Oyebi bien problème oyo deya nde tosololi na yo, okomprene deya mamu nayebisaki. Donc nde eza boye, moyen nga nakita Kini na mwana oyo eza te. Talaka na kimi Kini, oyebi famille na nga, donc moyen kutu nafanda na zemi ezalaki te. Yango nayaki awa mpona bota awa, lokola mpo obotaka nango te, yango na trouve bon ke nazwa mwana oyo napesa oye. Donc soki olukelaka ata folar mo boye, ozwa no mwana mpo nga nakita na ngai Kini. Ebakata, oyebi bien ke nga na yo kosala oyo eza très sérieux. Oyebi yango bien ke nga na fama mobali na nga ndenge nini tozalaka tokopa likambo mwana. Likambo oyo eza secret entre nga na yo. Ozopesa nga mwana, mais nga na yo tozaka biso mibale, moto aza te. Secret obomba yango ya te ke ekoma o 3 personnes o 4 personnes na boye eza secret nga na yo. Tala nga mpe problème na yango nayebi oza na problème jamais moto akoyeba donc si nga na famille na nga bayebi te ke na bota soko moto ayeba te secret mpe bomanga mpe na bomba kasi pesa mbongo na nga mbongo eza problème te to tokende leledi na ndako na mpe koboma secret oyo bomaka nga na yo moto oyeba moto ayeba te moto oyeba te pendant toke nga azomona kitaki mais Na ndenge mpe na continuer ba vie na nga, na ndenge mpe nakutana ye na mobali na nga ambassadeur, na ndenge mpe Alain ya kobala nga, naboti Diane, naboti Christavi, mwana mwa mobali. Nayeba ete un jour tokutana na ye, mais tokutani na ye lisusu, azongi lisusu na makolo na nga. Qui? Moi? Mwana azali mwana mobali, mwana azongisi na makolo na ngai Nzambe. Nayeba ete esala boye mwana mobali. Sugar. S'il vous plaît, tantine, Sugar ou wapi? Oya Christian Sugar. Hey! Mama! Otiki bana na mibale bana me bakata. S'il vous plaît, je ne pense pas qu'il naza mwana. Nabi yango papa. Non, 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 moi je suis le fils de Tsakala. Mama, bokomo kokanga motema. Mama mwana aza mpo aproteja mwana na ye. Mama. Tozwa kimia na eza pasi, eza pasi, mais tozwa Mama, koma na ndeko na ngai. Boko imagine, boko imagine. Nabali ndeko na ngai. Osimba ye mama. Aleki mpo nini boye mama? Ibakata motema makasi mpo na nini mama? Mama. Okangi motema toza komona makambo baza kosala. Makasi na ye lelo. Lelo ba chaîne nyonso ekanga liboto ezokata. Parce que fala boya na ye mokolo na Diana Masanga, fala boya. Masanga te. Oza malamu te. Soki bolimbisi ye te. Soki bolimbisi ye te. Maman, c'est une sieste de oh, maman, on essaie de volonté na ngai te, pourquoi? Maman, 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 bozwa kimia. Bozwa kimia. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Ebo Christian bien, mais petit me kozo. Tala te, mais mobali nini wana? Eh. Nga makambo na nga kuna asisi ngo te nga. Eza pasi. Yango nde ezolakisa misala ya Satan. Oui. Eza malaria cérébral te, Nzambe azolakisa oyo ebombama. L'hôpital babimisa ye baba aza eloko aloba eloko aloba yango azo. Laissez-moi vous dire une chose, je parle en tant que serviteur de Dieu. Amen. Toza sous na temps ya loi te, toza na temps ya grâce. Et Bible ezobala biso oyo aye epa na Yesu akomaka moto na sika. Il n'y a point de condamnation pour ceux qui ont Jésus-Christ dans leur vie. Amen. Po Nzambe akangola libota na bino oyo na minute oyo, faut bolimbisa ye. Namemi bino na biso tozomona mama oyo asalaki lisumu. Ntango bapusa liboso ya Yesu balingi balapide ye. Suite ya ekobo, Jésus alobaki oyo azangi lisumu abamba ye libanga moto ya liboso. Ba lisumu oyo baloba na ye ekokani, bana na ye bana na ye babayani. Sikoyo nde eza bediane amona amona bulumbu na ye amona bulumbu abani eza mabe neti nga koloba yo bango abebisa nga ngai eyebi na ngai te abebisa ngani na yo abandi oloba wana oyo obebisa ngai nde efa aloba ya ngai nde. Oboma motanga bopwani te pwani yango. On va prier kokanga bachaîne baporte d'entrée oyo mama afongolaki Nzambe apesa kimia na mitema oyo nyonso esoki. Pasteur, je peux pas prier. Ma fille. Nala zima ndeko la ngai non. Hey. Jamais. Eza pasi bien sûr. Non, je peux pas prier. Eza tango oyo Nzambe alingi a visiter moto moko na moko aza na esika. Oh, mwana wana aza libumu na ngai osala nini? Nzambe eza malaria cérébrale. Nzoto na ngai. Ma soeur. Tozobondela. Nayebi ke eza pasi, on va prier. On va prier ensemble. Maman. Il faut otelema eza libota na yo soki yo se laisse emporter na diable diable akocontinue koronge libota na yo zwa makasi ce qui est révélé condamné Nzambe alakisi yo nyonso ebombama c'est simple Nzambe alingi akangola libota na journal lelo et puis mama Nicole ndenge aza awa loboko na Nzambe ezo visiter lelo tozomona apôtre Paul apôtre Paul aboma ba chrétien mais c'était le même apôtre Paul oyo Nzambe abengaki mpo asalela ye makambo ya Nzambe eza mystique Nzambe alingaki atatola comme a confesser bolimbisa ye na nkombo na Yesu on va prier ensemble nayebi ke eza mpasi mais Nzambe apangusa kala bolamu na ye ya bana na ye te aza egoïste olimbise te Soki olimbisi ye te. Boshego kei. Maman, totema tobonda, on va prier. Tokangi miso na biso. Soka ke na ye. On va prier. Odiana ke na ye pe. Yes. Yes. Eza pasi. Akuya kokende kokamata problème na nzila ye. Ibakata. Ibakata okotisi na zone na familia ya Ibakata. Ibakata ozali mosima makasi mwana na ngai mama. Natiki libota oyo na maboko na yo Nzambe. Seigneur, ce qui est révélé pour Yahweh, pesa kimia na libota oyo Nzambe. Tika ete okangola Yahweh. Tika ete opangusa mpinzoli na miso. Tika ete okausa poto esimbi mitema na bango Nzambe. Oloba na peso jeunesse na ngai. Seigneur, je parle en tant que ton serviteur en ce moment Yahweh. Bachaîne nyonso ekata na nkombo na Yesu. Natiki mwana yo Diane bisika azali Nzambe. Simba motema na ye Nzambe, eloko moko ezwa ye te. Natiki mwana yo Christian Shoga na maboko na yo Nzambe. Tika tobatela bango makila na Yesu ebakobomba bango Nzambe. Zongisa unité na libota oyo. Zongisa. Et Liliane, dans mon cœur, j'ai plus de douleur. Et Liliane. Ebakata wana yo olobi omonaki ye? Bon, lokola omonaki ye shoga, tika na explike na ebandeli ti na ntango obandi koya koboma biso. Ebakata wana yo olobi oui, ye nde moto aboti yo, mais aboti yo ndenge nini? Lere azwaki zemi, azalaki na mposa alongola zemi wana mpo Ebakata aza motema makasi ya mwana na ngai, alongola zemi wana soit abwaka yo, alongola zemi to aboti abwaki yo. Mais nga tant que moboto nabaki non, nga na papa na yo tolobi na ye bota mwana, kobwaka mwana te, pesa biso mwana wana biso moko tobokola ye. Po Ebakata nayoki kombo Ebakata, yoka na kombo ya moto, motema nini aza nango ya kilo. Yango toboyaki abwaka yo, alobi mbo soki bolingi bozwa mwana bopesa ngai mbongo. Mpo na mbongo te, topesaki ye mbongo mpo tobokola yo na bolingo ya bopapa na mama. Et puis ndenge ovandi na biso ti lelo oye koyeba secret, est ce que oza koyeba ke biso toya baparent na yo te? Mpo babien nyonso ya papa na yo apesa yo, yo moto okoma kosala, okoma kogere biso. Mwana ngai, motema eza na Ebakata, ta lelo olobi na biso yini biso, boko regretter parce que tosigna mikanda na mama na nyonso na ndenge tozwa yo, ndenge tobokolo partout na leta ezali, donc toza ba vrai parent no eza nde biso. Et puis Ebakata aza na droit moko te mpona kozwa yo, mpo ngai ndenge nazali ngai makambo, ye Ebakata ngai makambo. Et puis Nsakala akamati énergie na ye nyonso apesi yango epano na ngai makambo. Papa Ebakata aza na droit ko récupérer yo ata mokolo moko te. Nga naza vrai mama na yo, vrai papa na ezali Nsakala ndenge avandi wana. Olandi nga? Le monde. Shoga. Shoga. Otunaki question awa. Mpo na nini botiki ngai nabala ye? Zwa ata 2 minutes ya réflexion. Jour tolataka baveste biso mibale na couloir, kanisa nabanda koloba no nini na kimokolo na ngai. Balobi monoko ya mokolo elombaka solo, melobaka makambo bien. Ozolanda, tosololaki na yo, nabandaki koyebisa yo na baparabole. Tala, tala, raisonne, okopesa nga raison. Hein? Azolatela biso bajipa mikuse, lere akocroise makolo boye na se nyonso tout, ça ne va pas, ezomonana mwasi na se comporter bongo. Il y a tant de rapports bazopesa biso, hein? Ezosala nga bien te, hein? Tala, ye ayebaka te, hein? J'ai un frère Bovic Ndozi aza na Suisse, hein? Bayebi na leki na ngai Jacques Ntingi, bayebani, ye ayebaki te, bakutanaki, basololaki makambo ya mwasi na yo, parce que Bovic Ndozi ntango ayaki vacances awa akutanaki na mwasi na yo na nzela par hasard, abetelanga lisolo na telefone, nakutana na mwasi moko bokomo na ye tel tel, aza bo apesi nga baformule ya comprendre eza mwasi, atie mpe litoi mwasi no, elle a accepté, accepteki bolingo wana, mais Dieu merci bakomaki na hotel te. Mpo na nini balingaki ye bacomportement wana? Akolata elamba ye aza na poitrine, mais akolata elamba alingi atika yango polele, bato bamonaka tout ça. Eseke mwasi nini wana? Mwasi mpo boma nzoto na yo. Nabaki na yo makambo oyebi so eblesse yo te, mon fils, ye mon fils, nazobatela yo, nalingi tokwea na batentation na ye ya mabe, akende kozwa bamaladi ne soki wapi aya kopesa yo. Non, aza mwasi yo ozolinga obala, hein, mon fils, yoka ngai mawa, papa na yo, naza na besoin na yo, tu es mon fils unique. Nakosepela bo tolingi, tosepeli, tomoni aza bien, mais en tout cas na comportement wana nalingi makolo na yo ekomaka lisusu kuna te. Longola makolo na yo kuna, basi baza ebele, chercher une autre femme, tokoaccepte, je peux mettre mon argent mpo bana mwana mwasi wana, mais ye te. Soki nayebaka, nayebaka ta problème eza te. Mais alors Diane aza ndeko na ngai, maintenant elle aza na zemi, aza na zemi na ngai, tosala siko ndeni? Elle est grosse de combien de mois? 6 mois. Tokozwa solution. Soit posé, ce sont les choses qui arrivent. Est-ce que yo oyebaki ye aza ndeko na yo? Oyebaki yango? Hein? Mama na yo ntango aboti yo, ndenge mama makambo explike ntango abotaki yo, hein? Azalaki na besoin ya mbongo, topesaka ye mbongo, ana droit te nde bayebisi yo siko place ye akende, akende kosala bamakambo na ye kuna, aboti bana ne mosusu. Yo coïncidence, yo na mwana wana mosusu ye abotaki, bolingani, biso toyebaki yango, yango nazalaki koyebisa na baparabole. Bino bana bolingi koyoka baparent te, et puis na baka wana ce n'est pas ta faute, même Nzambe azomona osali yango na ndenge ya mabe te, na nko te, mpo oyebaki te. Mais biso ntango toyebaki, tokoyebisa na baparabole, fallait ka tokenduka tout droit but que voilà, voilà, voilà. Ntango parent alobi yo tie osaisir, pourquoi papa na ngai azoloba na ngai makambo, pourquoi aza koinsiste na bala ye te? Mais ce n'est pas grave, tokozwa solution, soit posé. Il faut que je voyage. Shoga, akisi na mene. Natala. Diane. Oh, mama, mimi na ndama ye. Diane. Diane. Diane, na ye Diane. Oh, nini. Diana. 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 Hey! Naza ndako. Naza awa te. Ah, moto aza te. Nani aza awa te? Bokangi porte oyo suki nyo. Nani aza awa kasi? Basili ndako ya kokangama ya liboso ya bino nsima ke ya bino ya nsima. Nani aza kuna moto aza awa ye moko aza na poche. Mwana wa mwana. Ah ah. Atiyamba mudiana te. Kangami nga wuti na mwana balabala. Yo ba moto akangami na makambo aza nango akotika. Kuta esoni na mbele kisa kangami. Azisa Diana. Akangami. Diana. Diana. Na bouge azo bouge ta azo ninga. Diana. Diana. Nazobenga yo nazobenga azondima te. Mais on va qui Diane. Diane. Jésus. Diane. Nauti na balabala. Azinga nauti na balabala. Ota balabala ozalaki wapi yango? Diane. Ngai nauti na balabala. Nzambe na ngai. Ngai eza ngai te. Ngai nauti na balabala te. Non, telefone nde ezalaki yango. Telefone Diane. eza na yo moko. Jésus, eh, Nzambe na ngai. Nzambe, Di- Jésus. Diane. Ah, bouge te. Maman. Diane. Maman. Maman, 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 maman. Eh, Diane. Maman, maman, maman. Maman. Mwana ngai te. Maman Diana. Maman Diana. Maman. Maman Diana. Maman Diana. Ngai nauti na balabala na ye boye na ye okuta ye kuta. Ngai na Maman Diana. Maman Diana. Napusani. Ameli bakisi. Eza nini? Osali mwana bato nini? Diane. Apema te, nayebi nanga te. Apema te. Mama sani. Mama simbe nichokiti na Zete. Mama zete. Ebaka sawa. Nayebi te, mama nalali nanga na nsima, nayoki Mama ebakata. Mama, ngai sukali ya sango. Mama zete. Mama zete. Mama zete. Akufi. Mama mwana bato, mama. Diana. Ana misika mwana boye Eh, ngai na sango na bango. Mama, biloko ameli ya mama. Biloko ameli ya mama. Kita suka ya bom Soki yo te masi ya nde ngai esi nakufa kala. Soki yo te masi ya nde ngai esi nabeba kala o. Soki yo te. Batia na liste ya liwa balengelanga mpo na kufa kasi ngolu ya nzambe eleki makasi mpenza. Héritier du malheur par le sang avec lengako innocent kasi mokonzi monene andimi kokufela ngai. Soki yo te masi ya nde ngai esi nakufa kala. Soki yo te masi ya nde ngai esi nakufa kala. Allô? L'impolitesse de la mort. Komela mama bakoki kovanda feti na bango bazali kolia mpe komela. Liwa ekoti ezwi moko eke na ye mpe ezongisi ye te. O liwa eyebi bakonzi te, eyebi se mabe. Suka ya bomoi na mote. Hey! Wana nyana. Nasutuki yango yoke yo natuni. Nayeba matanga te. Bomaka matanga bokozala bana nzambe te bolela na bonzambe bozogangaganga lokola bapayen bapayen. Koko, kola kolela mingi mingi te, matanga na ebimi te, bomba souffle na yo. Eh akoma mokolo kore ebima bo kolela te, bato bakokango ndoki. Mama bomba mai miso no mokolo ebima bo olela. Tosuki wapi papa Alain? Tosuki art. Tobande kuna pa bino toyosukisa awa na lupanga tata. Lupanga tata tika. Tosuki wapi lelo Jolie? Hmm? Lelo tosuki wapi? Yebisa nga. Hein? Vie bobandaki komema komema yo na, na semeki na yo. Tala place tosuki. Nga na perdre mwana nga kaka boye, mwana nga bien na perdre. Diana na ngai. Diane, il fallait pas, il fallait pas. Fallait pas papa. Diana otiki biso na pasi mwana ngai. Simba malembe kosimba ete. Kosimba te. Bokanza yakuza ko. Yakuza pesa vanga. Maye. Yakuza. Yakuza. Mina sademi. Ya. Ya beta ngai. Nzoto enyoka epa maye. Lelo toperde mwana na biso likoya moto ya makasi na yo, likoya moto ya mabe oyo oza nango. Lelo olembi bakombo nyonso bato makasi osilisi ye edi yo adisha motometre yo bakombo bato nyonso ya kuza yo tout ça osilisi lelo tosuki wapi ebakata comment ko permettre ntina niveau? Moi, ah, non, non, tu ne peux pas le faire. Okosala biloko wana te. Il faut ozala ndoki. Ondima bana no mibale babalana. Mama nini wana? Na mboka nini esalama wapi? Ebakata. Ata tozali motala makasi. Tu ne peux pas. Maintenant, Diane, Diane, elle est partie. Tout ça, c'est à cause de toi. Hein? Tout ça, c'est à cause de toi. Ebakata. Ah. Diane na se mabele nyonso nasalaki limbisa ngale simba ekoka koya kokweya te nyonso nasalaki yango limbisa ngai nayebi eloko nini ekosaki ngai te namoni eloko nini oloba te fami moko bolimbisa ngai nde naoloba boye Babuka lopango, babuka lopango nyonso. Batista kuta kenda nango. Quoi? Kenda nayebi te. Lopango na ngai, na perdre mwana na, na perdre solo ba bien na ngai. Mamikon, Mamikon. Ebakata. Omoni sikoyo papa ale moto asamba neti eske eloko osali esalaka. Ebakata, mama. Ebakata. Oyo okolakisa ngai nini? Mama na chauffeur. Apemi aningani mama aningani. Si bosimba ye bosimba ye. Jolie simba ye. Mais na ba crise yango ekomaka boye mama. Kasi papa ale ndenge alobi yango akwei te. Papa Alain. Ayibaka ta nsoni. Oh. Mama bozongisela ndako azonga na ndako. Mama zongisela bino kotalalaki na ye. Yango za moke aleli. Nzambe otelinga nini mpona bana na ngai? Je t'ordonne de libérer ce corps. Oza na pouvoir otuna nga te yo nani. Je t'ordonne de libérer ce corps au nom de Jésus-Christ. Moto, moto, feu, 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 libéré, libéré, moto, moto, libéré, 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 libéré. Yann. Oh Seigneur, oh Nzambe oza, Yesu oza malamu. Dieu, tu es en train d'agir. Tu es en train d'agir. Tu es en train d'agir. Oh Seigneur, manifeste-toi. Ma soeur, yaka. Yaka, yaka. Mabondela mpona yo, yaka. Roko yoko boyo jika. Yanda ya mase. Seigneur, Seigneur, tu m'as établi ton serviteur. Senga nga na peso cheleste na nga. Yahweh, otambola na nga chaque fois. Seigneur, tu prends autorité de détruire tout ce qui est mauvais esprit. Na nzoto ya mwana, je te donne l'ordre de libérer ce corps. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Libéré. Na kati ba chaîne. Na kati ba chaîne. Libéré. Au nom de Jésus. Fire. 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 Moto. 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 Libéré. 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 Je donne l'ordre de libérer ce corps. Toi, mauvais esprit, libérer ce corps. Quelle que soit grandeur, ya qui esprit mabeza, libéré, libéré, libéré. Au nom de Jésus-Christ. Zwa kimia. Moto, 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 moto. Au nom de Jésus. Libéré, libéré. Seigneur, manifeste-toi. Au nom de Jésus. Pesa kimia. Je te chasse. Toi, mauvais esprit. Mauvais esprit. Libère ces corps. Ces corps ne t'appartiennent pas. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Kende. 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 Bima. Okozwa nga te bima. Oza eloko te bima. Oza nani bima. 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 Nzoto ya yo te. Nzoto eza temple ya Jésus-Christ. Sors. Feu. Zwa kimia. Parce que aza malamu asali. Amen, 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 amen. Ma soeur. Oh, merci. Merci Seigneur. Adonai, El Shaddai. Oh Jésus. Merci parce que vous moi. Ma soeur, oza likambo ya koloba. Eh, Jésus, merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci. Merci. Parce que esprit ya mabe elataki ye etiki nzoto na ye. Nzambe asali kati na ye. Amen. Voilà, aza délivré. Amen. C'est ça, la grandeur de Jésus-Christ. Alléluia. Nzambe oza bolingo. Yesu oza malamu. Oh, shika yakaba yanda ya maseke. Oh Jésus. Alléluia. Merci beaucoup. Oh Jésus. Yesu obongwani te. Tu es toujours le même hier, aujourd'hui, éternellement. Amen. Kumisama na yo. Alléluia. Oh Jésus. Oh Nzambe. Bouibou, bouibou. Nzambe na malamu. Koko, eh, koko. Bouibou. Mama. Mama. Bouibou. Nzambe na ngai. Alléluia. Alléluia. Yesu merci. Yesu na ngai. Ah! Pasteur. Papa. Oh Yesu merci. Oh Kolo merci papa na kumisi yo papa. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Sere na ngai elongonya ndeko mobali félicitation lokola bobalani vraiment nasengi na nzambe apambola bino sere na ngai elongonya ndeko mobali félicitation lokola bobalani vraiment nasengi na nkolo apambola bino nasengi libala na bino ezala libala ya bosembo ezala libala ya matata te butu na moi bobele bitumba ye nasengi libala na bino ezala libala ya bosembe ezala libala ya matata te butu na moi bobele bibotu ae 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 ae. Mabala mosusu komonaka ezalaka lisusu te bato bakoma kovivre ndako moko kasi libala mabala mosusu komonaka ezalaka lisusu te bato bakoma kovivre ndako moko kasi libala motema ya mwasi elongwa. Ekoki. Ameli pema. Kitoko makasi te bale na mbanga bale na mbanga bota bota kanga biso noko ya kota nana boye akomemaka te abina apwe moko napesa kiti oyo na foto ukuse ukuse moi je n'ai pas les yeux. Te mama za tableau eza te mama za tableau eza te. Motema boye te. Shagana na bavole baboyi na lata bazonaka babakola pembe. Angala na voile neti otalaka robe. Non, non, ba voile, na ba robe nyonso ba voile songo ba Marina Maria. Eh merci na shoka. Sepela Mali, sepela. Merci. Mwana sete baga. Yo. Ah, loba te. Eh, moi c'était maga abali. Moi septième, bango balobaki trop buibu ya obonga te, buibu ya bongi, o buibu ya obala te, buibu ya bali, asepesi mama ne septième, Oui. asepesi koko na ye sucre, Oui. leki na ye asepesi leki na ye ange, Ouais. asepesi Malgré leki tout, na maman ye leki na Tanvi, abeli. petit mais costaud, petit mais costaud, oyo Voilà. abonga te azaka ya mobali kasi petit mais costaud abongi akomi mwa mwasi. Akomi cristalline. Asepesi leki na ye Diane, asepesi leki na ye Christian Shoga, bana nyonso baleki na nga mpe abali sheri sheri akokomema mwasi na ye te Abinde pema moko, nayokele mawa te. Aza poids. Aza poids ko. Aza poids, bomona Na moko bana kende ko. Bana kokende liboso. Sima na ye nde mdepesi makasi. Azokoka te biloko nyonso na nsima eza kopese. Natikeli bino pena boloba bokoki oloba. Sokangaki na yo nga nayebi. Sara la sheke. Nani? Sheke oyo papa ya jango makambo asalaka bato. Esepelisa toujours en avant yaya. Bana poto bino boyebi. Donc oyo vraiment mpona na likolo na bino ekanga. Donc match yango yango oyo. Kitoko. Omoni bino tolela bino mpo bino mpe bolela biso mpo bino nde bosalaka biso tozala. Donc oyo eza bamai ya ebakata. Hein? Bimbo bimbo ba couleur ya munene ya munene oyo ya vimba si na kati. Mais costaud. Akanisaka mobali ya solo, azangi mwasi, azangi momi, azangi jiga. Ye moko ebakata ba couleur toujours bomona film oyo ezobima donc eza idée moko eza idée originale ba babongo donc eza histoire vraie histoire vraiment vraie misusu eleka na kati ya famille na nga misusu mpe eleka na kati ya bafamille moko boye donc tosangisi ba trois histoires ou bien deux histoires donc kala mingi te bomona yango na esepelisa epa nana takaz bafanatiki nyonso tu oyo bolandaka biso oyo bopesaka biso baconseil donc tokosalela bino kaka biloko moko ya bien mingi oloba eza te mais botala kaka botala kaka ebakata nde azobimisa baide ne bamayele na ye nabandaki yango na bomwana nazokola nazokola donc mayele ezoya kala mingi te bomonaka nasimbi kamera natie libaya na sheke donc mikolo mystique mystique donc napesi bacollègue na nga nyonso oyo nabengaki bango oyo bayaki euh, oyo batravaille na nga bande ebande eti suka napesi vraiment bango merci nzambe apambola bango vraiment tozalaka bomoko oyo toza ya mokie tolia ntango ekóma mpe ebele tolia kaka shege niko mpe napesi yo merci merci beaucoup ndenge ozwaka ntango nakangako vraiment 5 jours 6 jours donc ozalaka na ngai donc merci napesi bafanatike nyonso mbote bacollègue na ngai nyonso mbote oyo tosala na bango mosala moko nabosani te kopesa bandeko na nga eh, mare evalavala esika oza bambote ebele en tout cas naa na mingi oloba te merci kaka namonaki koli otindela ye nga obosani nga te 20 après boyebi ke wi ebakata azalaka aza nde na bomoi nazwaki biloko otindela ye nga nazwaki mbongo otindela ye nga mare evalavala en tout cas merci napesi oyo bambote esika oza na bana famille mobimba Oh petit mais costaud. Ah, mercredi vraiment si c'était mercredi. Au bureau, petit mais costaud, mutu montre ordinateur. Donc ah, mokonzi ya biki. Donc botala boye te. Donc bomona ye boye te, na nga namona kati na ye. Oh petit mais costaud. Mon producteur Shoga aza mopanzi. Producteur tata mikili. Shoga apoti yo apoti yo mabe mutu na ngai. Po mikolo to changer. Epela so asali fier toyeli epe. namonaki diana mo mpe na nzela oyo ebaka nasali fi ata filme na ye motoyele ebaka ta na mikolo ezosalaka fia bayela bayela mosusu po prochainement baprépare filme mongo boye yo na epela oyi na ozela ngo vraiment na motema moko kadi e joli toboyi sona bangomba mbona pia te kadi e joli kaka naozela wana motema moko lokola mere ebaka te aza wana naobanga eloko te nayebi ke eh, amotema pembe kua masolo yango ebandi petit nazofe sone kua tata nzambe kaka kwa luzolo babu pia na babebe na biso na basheri na biso tout oyo balela biso à partir ya mikili partout dans le monde tolobi kaka poto te tolobi mpe mbandaka tolobi mpe matadi tolobi mpe mwanda tiela bo partout botalaka biso donc eh, eloko na bino yango oyo botalaka biso toujours na esepelisa septième bagar aza wana talaka ebakata abi te oyo ndeko na nga eh, mingi batikaki septième mais ebakata raisonne abi te oyo ma wakwetu donc il faut nazwa ye azala wana mpo esala bien en tout cas nakosenge bamerci mingi na ndenge azwaki likanisi na nga mpo bamisusu tosolaka na biso mais bazwa likanisi ya kopesa sete mosala te mais ye vraiment tuka nasenge merci mingi na oyo azosala mpo na mireille alemba te atika te na ndeko na ye soki mosala eza azwaka ne kaka ngai na kosala na ngai en tout cas merci na bafanatike na ngai merci na tout le monde na baoyo balingaka ngai na balingaka ngai te petit mais costaud yo moto osalaka scénario kobosanaka sete bagade tous les jours donc ezalaka ndenge ezalaka kaka bamasa na nga tu nayela bino fort sa bino kobwaka kobanda lelo ti lobi nabosani te noko na nga adida kiese de londonienne bagros bisu bandeko na nga tu ya poto donc. Bonsoir, bonjour à tous nos fanatiques, nous sommes de loin de près. Bonsoir, bonjour. Pourquoi nous bien? Parce que les gens bato biso bakozo biso moi, bakozo biso pe pourquoi raison pour laquelle na bonsoir, bonjour. Voilà quoi. Donc au groupe na bino bolinga makasi, groupe ba couleur, o esimba me pana ye moko ebakata vimbo, ebakata ba couleur, hein. To présenter bino film oyo, na bikela bandako bosepe na moya makasi, bosepe na moya trop. Esali plaisir na bino nyonso. Alors na yebi que eloko nyonso basali yango ezanga ba remarque te, ezanga ba critique te. Na part na nga to na ba fanatique nyonso ebakata, nayebi que oyo oza mine na, oza mine sur Facebook, okosola ni sur Facebook, soki oza mine na nga sur Facebook, osoli na ngai, opesi nga ba remarque par rapport mosala nde ezosalama. Bato nyonso bazosunga biso bazosunga biso makasi, bazosunga ebakata, bazosunga mpo ba couleur mobimba. Là je vois babi fona banana kobwaka ye moto ya liboso, Nanata Kaza, babi esepesa kitoko wapi Nanata Kaza. Et nabosani te ve na nga moko, ve na nga moko Pichu Kisema, siki quoi, ve na nga Christian Kisema, et nabosani te Christian Nzila, hein, Christian Nzila, et nabosani susu te Dani Nzila, babi fani famille Nzila mobimba. Na lela bino fort, ebakata pa lela bino fort. Ok, na pesi susu merci na nga na maman chérie, maman d'amour, maman que j'aime beaucoup en Angleterre, Micheline Ngadi, autrement dit Peggy Joanna, et nabosani susu te Orly Babel ya Mamoto, hein, Orly Babel ya Mamoto na Angola, et pourquoi pas na Jeunesse Mambo, Jeunesse Mambo na peso ba mbote film wana, bien que tout ça ba film surtout toujours toujours tourner tourner déjà to présenter binongo, mais pour le moment tel mère tel fille yango bo consommer ngo ndenge bolingi, alors esala biso bino makasi. Et na bosani susu te kopesa mbote na ngai na triple limengi, babi camarade na ngai mona poto, babi le mikiliste qui se respecte. Triple limengi, Afi Masidi, hein, Afi Masidi, donc merci à toi, merci à Yayi Kinzomba na Brésil de moi, Yayi Kinzomba na Brésil, donc ce na bosani yo ma plein tala ngai tosala nga pona zala. Voilà, donc ce na bosani mabe makasi, donc na pesi ba maman venir na Londres, hein, Brigitte Sadi, babi vice-présidente, donc merci à toi et merci aussi à celui qu'on appelle Ginès Mambo, Ginès Mambo, héritier Kibonge, chef Amatondo, hein, chef Amatondo, babi na bote on pas Fabrice Luko qui n'a pas ça et le ko zala la zala kaka, hein, Jonas Gracia Baby na pesi mbote, hein, na bo ape yote, so na bo côté mabe makasi, hein, Stéphanie Mavila, Stéphanie Mavila babi muto azo coacher coacher, azo coacher coacher, yo zo coacher. Donc merci à toi et merci aussi à Bienvenue Masudi et pourquoi pas Guy Masudi. Vraiment, vous êtes tellement nombreux. Nous sommes obligés à boire à sauter ba fanatique na ngai. Je pense que la film oyo ezoya na nzwa pe temps ko boire à boire bino tala rara, tala rara. Donc moi na boire bino sur zate. Donc on a boire ki bino test, c'est pas dit que nous na considérer bino te, na linga bino makasi et puis boza yanga. Donc comprendre, bo comprendre quand il faut ta heure et moni sala bongo, na pesi mboti na nga na vie na nga mongo. Mama na nga yo balali. Esolo balali. Hein, vie na nga moko Bekin Umberto babi faisait des propres, des prêtres, hein, garçons propres. Wana de la part de Diana, hein, Diana, donc merci à toi. Merci na ba collègues na nga nyonso. Oyo bapesi nga chance na diriger bango. Merci na Batusta, donc bato tout oyo oyo bapesi nga pe na chance na diriger bango, puisque ko diriger ba nzonzinga ce n'est pas facile, mais quelque part bapesi nga chance, ba respecter nga, nga pe na respecter bango, mosala eki kitoko. Merci na ya Domaze, na Poto, na pesi mbo disco zali. Et mes condoléances aussi à celui qu'on appelle José de Londres, Sida Bilele, ya auto père de papa na ye. Donc eloko apesi eza te, eza kaka ozala bien, ozala kimia. Même la Bible nous dit, selon Ecclésiaste 8, 8, l'homme n'est pas maître de son souffle pour le retenir. Donc, ça va bien. Na lingi bino mingi, na lingi bino ya trop. Na pesi Nico Shege, wabi le grand caméraman, toi filma, filma Yesu, filme ici depuis générique mata. Et na bosani sous le grand caméraman, hein, Kowe, papa la Sorelmi, hein, babi mopanzi ya batu ya Soraya, hein, mopanzi ya Soraya Fatou. Donc un grand merci à toi. Voilà, na pesi mbote na ingénieur Kaninda, studio 3 exa. Donc merci à toi, merci na batu nyonso baza pembe na nga, merci na ba fanatique na nga depuis jusqu'à maintenant, puisque za na batu ba banda na nga, batu bazo continuer na nga. Yo ina sima, merci na yambi yo pe kaka. Donc faut bozala bazala kaka. Donc merci Ebakata moto azo favoriser nga, sur la bino na miso na biso, c'est grâce na miso na bino, c'est grâce ya Ebakata ba couleur. Marlène Ayike, na pesi bino mbote ya trop. En tout cas, na lela bino na loba bino. Oh, toi, za besoin de numéro na nga téléphone. Abengi nga na plus 243 82 52 62 82 6. So za na besoin benga nga. Petit mais costaud. Benga nga na plus 243 82 52 62 82 6. To lukinga na Facebook Christian Villa Grande petit mais costaud. Ana people. Yoka sango. Oh.